Naloba ki ngone bandela journal oyo Marie Misambo a rendu hommage na apôtre de Baba à travers Zembo oyo. Le 24 avril, à 1h du matin, Sango Moné, Yasome, Apotraké. Évangéliste de Baba Zaké, apôtre de Baba Koupi, Bayambito Sangi Moto Monene. Ya solo bobo sanate ke nzoto ya porte de baba ikobima le sima ba programme nyoso wana to koyebisa bino yango na kati.